Shalom, bien-aimés dans le Seigneur, Nzambe apambola bino. Merci beaucoup, boye malamu na pokwa lelo. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino. Et shalom, bien-aimés, partout bozolanda biso, partout dans le monde. Esika nyonso bozali to pesi bino mbote, mbote mingi, mbote makasi bien-aimés na kati na libondeli na biso ya butu ya lelo. Et tu y encore tout Lukanzambe na katina mabondeli. Alors et tu nous allons déjà mon coronavirus les premières bien-aimés, les premiers juillet, bien-aimés et tout le monde en a biso les premiers juillet, tout le monde en a biso les premiers juillet bien-aimés dans les Seigneurs, mais les premiers juillet 2020 dans notre côté les premiers juillet 2020 la première fois toko tango alors tozo kotango na kati ya prière tozo kotango pona ko déclarer ko lokalisusu loboko na Nzambe na kati na bomo na biso bien-aimé esika nyonso oyo tozali et quel que soit pays ozali toza connecté na kati na libondeli alors bien-aimé lingaki na talisa yo et lokomoko était sanza babandaka ngo na prière moi nyonso babandaka ngo na prière na kati na libondeli kobanda mwana ngo na prière eza très important bato babandaka mwana bango na prière et ediktaka makambo ebele bien-aimé ediktaka vraiment makambo ebele to abandi mwana ye na kati ya libondeli ekoki kodikte même façon na ye oyo akoki kovivre na kati na mwa wana ekoki kodikte même makambo ebele na kati na vie na ye tika ete Nzambe aleka na kopambola bino bien-aimé tokopase susu ba moment ya kitoko na présence na Nzambe ndenge Nzambe akoinspire biso ndenge tokotambola nango alors shalom na bino nyonso bien-aimé shalom etika ete kimia na Nzambe eumela kati na bino tika ete kimia na mokonzi Yesu bien-aimé ezala encore partage na bino na pokwa na lelo tondimisami ete makambo ya minene kosalema ba grande chose bien-aimé tozo croire na ngolo na Nzambe tozo croire ete pa na Nzambe est encore possible bien-aimé dans le Seigneur tozo croire ete Christ en nous bien-aimé c'est l'espérance de la gloire merci beaucoup na bino nyonso alors partagez prière to banda bien-aimé bande kona ba kotite ba ete biso to koti déjà tozo kende na kati vraiment na koluka suselongi na Nzambe kati na ko bondela ete moi oya jié bien-aimé sans oya jié ils la favorable pour na yo alors bien-aimé to kota ki le 31 décembre to bondela ki pour na année oyo 2020 et to bondela ki pour na 12 mois ya année oyo mais lingi na talisa yo ete année oyo to bondela ki pour na ngo année yango yo to komi déjà ko kende kati nango tout ce qui est déjà kati ya mois ya juillet bien-aimé kati déjà ya année pardon et j'ai déjà tout à sabiso tout ça na kati ya année bien-aimé dans la kati ya année tout tikali encore na 6 mois oyo ya liboso si to consommer yango déjà to consommer yango bien-aimé et sengeli vraiment tant ozobondela na kanda ya molimo de façon ete année oyo bien-aimé bato ebele année oyo kozala ne échec na bango lokola ba entreprise ba compagnie ba bien ete bango ba kozala na kati na échec parce que et vraiment ba utiliser penza année oyo nyonso te ba fandi ba mois ebele bazo salate bazo travailler te alors bien-aimé biso pana biso kozala année moko ya réussite totale bien-aimé et surtout dans l'année à délivrance les tolobaki na confinement ata makambo nyonso moni yango échanger zo marché te bien-aimé changeango kaka sala objectif ya année oyo bien-aimé sala objectif ya année oyo na kati na vie na yo ezala vraiment délivrance échouaka te délivrance et trompaka te bien-aimé alors Nzambe akumama bando partager vidéo bien-aimé to partager biso nyonso tomoni bandeko ebele baza na difficulté ya kokota na kati na prière tomoni yango tozwi ba message ebele bakomelaki biso mais tu peux comprendre que eza mpenza ndenge wana bato ebele baza na difficulté ya kokota na libondeli parce que
notification ezosala difficile mais bandeko baza na kati na groupe ndambo bazokoka kofongola balien mosusu te. C'est la raison pour laquelle bato ebele bazomona baprière na retard. Alors bien aimé, tosungana ndenge tosunganaka toujours ya continuer kopartager prière tika ete nzambe na bolingo na ye aleka susu na kopambola nzambe apambola nzambe asala grâce na ye bien aimé. Merci beaucoup na bino nyonso esika nyonso bozolanda biso na mboka nyonso toza na kati ya libondeli tokota vraiment toluka nzambe penza bien aimé ete mois ya juillet ezala mois moko pas comme les autres. Mois ya juillet bien aimé ememela yo mafuta na nzoi. Mois ya juillet ememela yo miliki. Mois ya juillet ezala sanza moko hors du commun. Mois de juillet ezala nulle par ailleurs. Mois ya juillet ememela yo le meilleur ya na vie na yo bien aimé. Molinga mitozokende na suka na mbula ngo toke na suka na mbula bien aimé kati tokotaki deja yango kati tokotaki deja yango ezokende esengi na biso pena tolele pa na nzambe asalela biso ngolu na ye tolelela nzambe na butwa lelo efaso ete nzambe bien aimé asalela biso bolamu na ye lisusu na kati na mois oyo bien aimé ekozala mois na yo ya délivrance na kombo na Yesu Kristo. Nayebi te soki liloba oyo ekokweye epai ya nani me moto azoyamba ngo liloba ezala ya vie na ye. C'est vrai na kati na 2020 ba voyage esalami te makambo ebele eza empêché ba immeuble etongami te makambo ya ndenge na ndenge oyo esengelaki esalema yango te pene ezosalema me nayebi ete na mois oyo ata olongi baaffaire te ata olongi contraté mais na moi oyo kolonga délivrance. La délivrance est assurée. Nzamba kangola yo na kati na moi oyo bien aimé nzamba kangola yo vraiment esika ozali nzamba bikisa yo abikisa yo na kombo na Yesu abikisa yo dans le nom de Jésus na lobi na kombo na Yesu Masia anezala na yo ya délivrance. La délivrance de Dieu na kati na vie na yo na kati na santé na yo nyonso échanger na kombo na Yesu sanza oya juillet ekomarke fin ya boumbu na vie na yo sanza oya juillet ekomarke fin ya esclavage na boumbu na yo na kati na vie na yo na kombo na Yesu Kristo. Mois ya juillet ekolongola soni na bomoi na yo. Mois ya juillet ekolongola kolela ya kati na vie na yo ya solo lela kakaka mais moi ya juillet oyo ndenge tozokota ngo lelo makambo esengeli changer et comme ma transformation. Moi ya juillet emema le meilleur na kombo na Yesu emema le meilleur na kombo na Yesu. Moi ya juillet emema bolamu emema kimia emema santé emema makasi emema guérison emema restauration na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu. Moi ya juillet ebota ba témoignage ebota matatoli o nzamba kosala na kati na vie na yo na kati na santé na yo na kati na famille na yo na biete na vie na yo obota na famille mbongo te na kati na vie na yo makambo marchaka nango te mais na juillet oyo makambo ekotambola nanko dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Makambo marché bien aimé, makambo marché na faveur na yo, makambo marché na faveur na yo, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, na moya jie oyo, o nyoso ko telema na nzela na yo, zamba ko déclasser ye, zamba ko déclasser ye, zamba ko déclasser ye, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, loboko na nzambe ya nguya, et se lever na vie na yo, zamba simba yo, yo na moya jiyo kokweya te na kombo na Yesu. Sanza oya jiye ekola na sanza na yo na kati na sanza oyo yo kobika bolamu na nzambe grandeur ya nzambe merkama minene ya nzambe oko vivre yango na kombo na Yesu. Bika yango o nyoso lia na bandoto o nyoso mela o nyoso salamela yo na pokwa lelo ekatana
katana na kombo na Yesu, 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 na kombo na Yesu. Okozala mowumbu te, okozala mowumbu te. Nyonso emarchaka te na vie na yo, ebando marche na kombo na Yesu, ebando tambola dans le nom de Jésus-Christ. Nguya na Nzambe esimba vie na yo, makambo no échanger, etumba na yo, ekatana na moi oya jiye, pas comme les autres. Na jiye, ba rêve na yo, et comme réalité, na kombo na Yesu, zambalola mimoni samana vie na yo. Zambalola moni samana vie na yo, amboni samana vie na yo, moi ya jiye, eko bengela yo bolamo, oko utiliser moi ya jiye, lokola mwana bitinda, oko ebisa ye jiye kende, zwela nga eloko boye, jiya koya nango, na kombo na Yesu Kristo. Bien aimé dans le Seigneur, omoni na kati na moi nyonso, na kati na sanza nyonso, esengeli kokota ngo na kati ya prière. Vous savez, pourquoi kokota ngo na kati ya prière? C'est parce que sans nyonso, il y a quelque chose na vie à mutu. Sans nyonso, et même eloko moko en particularité. Nzamba zo mema eloko moko ya bien pour na bana na ye, na kati na prière bien aimé, na kati na sans nyonso. Sans nyonso tuzo kota, et senge to banda mo na prière. Et pourquoi faut to banda mo na prière? Parce que senge to comprendre nzamba za na paquet ya makambo malamu. Oyo atie na mwa nyonso pona biso. Et Satan a peu ala na paquet ya makambo mabe oyo atie pona mwa nyonso. Sans nyonso ememaka bomoi ememaka pe liwa. Ya tomoni chaque mois mutakufaka. Pourquoi? Parce que tant to koti na mwa wana moi nyonso ememaka liwa, ememaka pe bomoi. Sans nyonso ememaka succès, ememaka pe échec. Sans nyonso ememaka bénédiction, ememaka pe malédiction. Mena sanza oyo nga na sakoli, yoko zwa kufa te, yoko zwa bomoi. Nyonso ekufa na vie na yo, ebando zwa bomoi, ebando zwa bomoi. Tango nazolobawa, nazo communiquer bomoi, kati na bomoi na yo, nazo communiquer la vie, nazo communiquer la vie, nazo communiquer la vie, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na communiquer bomoi, bomoi ekota, ma komina Nzambe lobi, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue, ngana eko confesser, o nyonso ekufa na nzoto na yo, ezwa bomoi, yamba bomoi, yamba bomoi, yamba bomoi, yamba bomoi, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Sanza oyo ekozala sanza ya bilakeli mabe te mpo na yo, ekozala sanza lipamboli, okopambwama na jiye, omoni jiye oyo okotombwama, okopambwama, okobika, okobala na kombo na Yesu. Jiye koyela yo lipamboli, ekozala sanza na yo, babengi yango mwa ya jiye, mena lingi na mabondeli oyo longola kombo ya jiye, tango kombo na yo, sanzo ezala sanza na yo, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Masia, bien-aimé, sanza nyonso ezomema biloko en père. Alors, ceux qui osent prudent na mabondeli, oko saisir meilleure production na kati na sanzana, okosima makaminene makamalamu na kati na sanzana. Alors bien aimé dans le Seigneur, tokokene kotanga na livre ya Esaïe chapitre 48, tokotanga ba verset mibale, verset 40 et na Esaïe chapitre 43, tokotanga verset 18 na verset 19. Tokotanga ba verset mibale. Esaïe 43 verset 18 na verset 19. Esaïe 43, le verset 18 et le verset 19, nous le lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert
et des fleuves dans la solitude. Esika oyo ezanga mai na kotia mai. Bien-aimé, Bible biso, ne pensez plus aux événements passés. Mais ce qui nous a parlé ko kanisa makambo passé te, c'est que makambo sikezo ya, makambo sikezo ya na via motomoko pendant que nga nazo lobawa, nazo mona likambo sika, likambo sike ya na vina yo, likambo sike koma na santé na yo, na kombo na Yesu Kristo, na sanza o ya jiye, makambo sike bandi. 6 derniers mois c'est katani, to kangi porte ya juin, porte ya échec et kangami, na mwa oyo, kokanisa makambo kalate, zamba linga banda, alinga banda musala, azo banda musala na vina yo, eloko sika, makambo sika na mwa oyo, sanza ya jiye, mon Dieu, mon roi. Makambo sika na fina yo, makambo sika na santé na yo, makambo sika na nzoto na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na ye ko utiliser autorité epesamela ngai na gomba ya Golgotha. Manda epesamela ngai lokola moto na Nzambe, na eko fongola libumu ya jiye, na fongoli tiroir ya mapamboli, makambo sike banda, e banda na vina yo, e banda na vina yo, saisir yango, saisir yango, saisir yango, saisir yango, na libere atmosphère ya gloire, na kati esika nyonso, ozolanda ngai, sokoza maladi, banda kobika, zwa lobiko na yo, simba lobiko, soko tambola kate, bando tambola, miku ezwa makasi, na kombo na Yesu, eloko nyonso oyo, e fonctionna kate, na kati na vina yo, a partir ya lelo, e bando fonctionner, e bando fonctionner, e bando fonctionner, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na sanza oyo, okozonga simate, okokende liboso, oko avancer, oko avancer, oko avancer, oko avancer, oko avancer, na kombo na Yesu, barrière nyonso, o ekotelemela yo, oko ravager yango, parce que makomi na Nzambe lobi, tant que tu vivras, nul ne tiendra devant toi, oyo nyonso, akotelema liboso na yo, na sanza oyo, na lobi akweya, na lobi akweya, na lobi akweya, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, makambo sike bandi, lelo le 1er juillet 2020, na inauguré makambo sika, na kati ya vina yo, na ndako na yo, lelo yo lalakate, okolala na kimia, yo lotakate, bandoto na yo, ebandi lelo, nalobi ebandi lelo, nalobi ebandi lelo, soki na jio lota kite, soki na juan lota kite, na jio kolota, na jio kolota, na kombo na Yesu, ndoto ya nkembo, ndoto ya Joseph, na kati na vina yo, ebando marché, ebando marché, ebando marché, ebando marché, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, kaka monganga moko wana, oya moni mabe na nzoto na yo, ye kaka moto, akomona changement, akotuna yo, okotaki hôpital nene, okoyebisa ye, nakotaki Pharmalola, nakotaki Pharma du ciel, zamba bikisa yo, akangola yo, na kombo na Yesu, ba mauvais sort nyonso, o babwakela yo, ebando longwa, ekweya, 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 na kombo na Yesu, makambo sike bandi, okoti na kati, ya célébration, ya ba grande chose, na kati na vina yo, alobi ete, bokanisa makambo akalate, parce que ngai Nzambe, na bandi makambo sika, soki boyebi yango te, makambo sika ngo ezali, na kota mai, na kati ya lisobe, na kati na désert, Nzamba memi regidezo, na kati ya désert, esika wapi, ekauka na vina yo, mayekota, mayekota, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, makambo échangé, na libéré bakamalamo, na kati ya vina yo, saisir yango, si tu peux, saisir yango, kanga yango, simba yango, na kombo na Yesu Masia, sanza oyo, ekoza sanza ya bilembo,
ekozala sanza ya biyano na kombo na Yesu, na kombo na Yesu bien-aimé. Nzamba lola ko visiter moto moko sanzo nzamba ko visiter yo na mabondelo to bandi lelo lola eko visiter yo, lola eko mona yo, lola eko simba yo na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ éternel, na kombo na Yesu Masia. Tokobonde la bien-aimé dans le Seigneur. Tokobonde le pas dans Zambé. Tokobonde Nzambe na pokwa lelo. Bien-aimé, yebisa Nzambe lisusu. Loba merci parce que au salinga ngolu nazala parmi ba vivant ya kati ya moi oyo. Merci parce que au salinga grâce na se retrouver parmi bato abomo na kati na sanza oyo. Pesa nous Nzambe merci bien-aimé. Kobanda mois ya janvier kino lelo kana palmarès bato babungisi bomoi, bato bakufi, bato bakanaka bamona jie bamoni yango te, bato bazalaka ba projet après pandémie mais bamoni yango te, nzoka pandémie elaka suka ya vie na bango. Tokena kopesa Nzambe merci bien-aimé. Loba Seigneur merci, merci pour la bolingo na yo, merci pour la grâce na yo. Tobonde na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Merci notre Dieu Yahweh, merci Nzambangu éternel, papa na tondi kombo na yo Yahweh Nzambe na bibele, papa na eko komisa yo éternel. Yahweh merci na makasi na yo, merci na ngolu na yo Nzambe, merci pour na bomo na yo, merci pour na makamba malamu Nzambe o disposer pour na biso. Yahweh Nzambe angu éternel, papa na eko tonda yo, papa na eko netula yo, merci pour na pema na bomo bamingi bakufi Yahweh Zambo tiki ngai na bomo, papa na eko tonda yo. Merci notre Dieu éternel, merci Nzambe na bibele, papa na eko tonda yo o Nzambe na bibele, papa bamingi bakufi Yahweh bamingi babeli éternel, papa otikinga na bomo o Nzambe na bibele, papa na tondi éternel na commission Nzambe opesinga ngolu ya komona sanza oyo, opesinga ngolu éternel ya komona sanza oyo. Yahweh Nzambe na bibele, papa grâce na yo éternel na kombo na Yesu Masia. Yahweh Nzambe na bibele, papa epai na yo éternel au nom de Jésus-Christ éternel. Yahweh Nzambe na bibele, Yahweh notre roi éternel, papa na liboso na yo na ekobonde na yo éternel. Yahweh Nzambe na bibele, papa grâce na yo éternel na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ éternel. Papa ngolu na yo Yahweh na kombo na Yesu Masia. Yahweh Nzambe na bibele, dans le nom de Jésus-Christ, papa grâce na yo éternel na bandi kobonde la yo na kombo na Yesu Masia. Yahweh Nzambe na bibele na bandi kobonde l'éternel au nom puissant de Jésus. Yahweh ngolu na yo éternel na kombo na Yesu. Yahweh Nzambe na bibele na sengi ngolu na yo éternel na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ éternel. Papa ngolu na yo Yahweh na sengi loboko na yo, la main de Dieu éternel loboko angu ya Yahweh etele wana pokwa lelo na kombo na Yesu. Yahweh Nzambe na bibele au nom de Jésus-Christ éternel, papa na telemi epai na yo. Yahweh Nzambe na bibele, Yahweh na bandi kobondela na sengi ngolu na yo éternel au nom de Jésus-Christ. Yahweh Nzambe na bibele, le Dieu de grâce éternelle, papa epai na yo. Oh Yahweh Nzambe na bibele, Yahweh ngolu na yo éternel, merci Nzambe na bibele. Alléluia. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ Seigneur, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Yahweh merci, merci pour la miséricorde na yo, merci pour la grâce na yo. Yahweh ngana mérité te Yahweh, bamingi bakufi Yahweh, bamingi bazana bomoi te. Oh Yahweh na tondi yo, Nzambe merci na makasi na yo, merci Nzamba lola, merci Nzamba bikamwa, papa tu ekotonda yo, na pokwa lelo éternel, komone tombola ma Yahweh, merci notre Dieu, merci notre roi Yahweh, papa na tondi kombo na yo, dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Na kombo na Yesu Masia. Tokobonde le pai na Nzambe bien-aimé. Tokene kosenga Nzambe na tongwa lelo. Tobano couvrir sans eau na makila na Yesu bien-aimé. Sans eau ya jie bien-aimé. Couvrir tous les 31 jours bien-aimé. Jie na 31 jours. Couvrir na makila na Yesu. Senga ete makila na Yesu bien-aimé. Et couvrir 31 jours ya moi o mobimba. Makila na Yesu Masia. Et bomba yo. Et sika nyonso bozala. Na kateta ya jeune. Nyonso o kobana komela. Et loko nyonso bana kolia.
makila eloko esika nyonso kozala senga makila na Yesu bien-aimé ekouvrir yo makila na Yesu ebundela yo makila na Yesu elongisa yo makila na Yesu ekata minyololo makila na Yesu Masia etia yo bien-aimé makila na Yesu Masia protéger yo makila na Yesu Masia sécuriser yo tout monde na kombo na Yesu Masia alléluia Yahweh nzambe na bibele na sengi protection na yo na kombo na Yesu Masia na zela makila na yo éternel papa epai na yo Yahweh nzambe na bibele Yahweh na sengi ngolu na yo na sengi ngolu na yo éternel au nom de Jésus-Christ Yahweh nzambe na bomoi papa epai na yo nkolo na sengi protection na yo oh Yahweh nzambe na ngai papa na ekobondela yo Yahweh nzambe makila na yo makila ebatelaka makila eprotégeaka makila ngolu éternel le sang de l'agneau éternel makila na Yesu Masia papa bando batela oh Yahweh nzambe na ngai nazela makila na yo papa sécurise ngai au moins de ton sang Yahweh makila na bomoi makila ngolu éternel makila na yo nkolo oh Yahweh nzambe na ngai papa nasengi makila na yo Yahweh na ngolu na yo éternel makila couvrir ngai makila batela ngai na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ Yahweh nzambe na bibele na kombo na Yesu na sengi Yahweh nzambe na ngai na zela makila na yo o nkolo na bomoi Yahweh nzambe na bibele le sang de l'éternel le sang de l'agneau Yahweh makila na yo éternel makila bando petola makila sokola nzambe na bomoi na kombo na Yesu Yahweh nzambe na bibele papa na sengi makila na yo bando sala éternel makila na yo nkolo makila sopana makila mimonisama na kombo na Yesu o Yahweh nzambe na ngai na nom de Jésus-Christ, alléluia. Togo bon de la bien-aimée dans le Seigneur. Ok, ne koyebi sanzambe na buto lelo. Loba na nzambe ete Seigneur. Na kati na mwa oya jie na zokota. Na bandi kozwa mwa oya en possession. Na kati na mwa oya jie. Eloko nyonso oyo. Yahweh nzambe. Ngai na kosimba ekopetolama. Ok, ne kobondele pai na nzambe bien-aimé. Tika mwa oya jie na maboko na nzambe. Yebisa nzambe ete. Arme nyonso ba forger contre yo e banda kokweya munduki nyonso yo ba mekaki na jeu simba kite ba transférer yango na jie ba bete na jie akolala ebembe ba bete na jie toko simba ye to bana kwa nile nyonso munduki ya monguna e ko simba yote na mwa ya jie na kombo na Yesu okobano bondele pa na nzambe arme nyonso ennemi o ba préparer contre yo et prospérité et réussir et marcher tout bon na kombo na Yesu Masia alléluia na kombo na Yesu Masia éternel o Yahweh nzambe na bibele papa na badi kombo de l'éternel Yahweh ngolu na yo Yesu na kombo na Yesu Masia éternel Yahweh na badi kobondela Yahweh nzambe na nguya manduki nyonso ya soloka o batelemisi contre nga Yahweh e banda kokoya nzambe na bibele ekoya Yesu na éternel ekoya nzambe na bibele papa epa na yo éternel na kombo na Yesu Masia Yahweh au nom de Jésus-Christ éternel Yahweh nzambe na bibele papa epa na yo éternel Yahweh nzambe na bibele nkolo na kombo na Yesu Masia éternel au nom de Jésus-Christ Yahweh nzambe na bikamo éternel papa epa na yo nkolo Yahweh na bandi kombo de l'éternel na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ éternel papa epa na yo nkolo Yahweh nzambe na bibele na sengi ngula na yo éternel au nom de Jésus-Christ éternel papa na epa na yo nkolo na kombo na Yesu Masia éternel au nom de Jésus-Christ éternel papa epa na yo nkolo Yahweh na bandi kobondela na kwesi nyonso éternel kweza yo te nzambe na bibele ekwe na kombo na Yesu Masia éternel au nom de Jésus-Christ Yahweh nzambe na bibele éternel na kombo na Yesu Masia Yahweh na bandi kobondela éternel dans le nom de Jésus-Christ o nzambe na bibele arme nyonso ya ténèbre o ba préparer contre ngai ekwe ya nzambe na ngai ekwe ya nzambe na ngai ekwe ya nzambe na ngai monduki nyonso oya soloka Yahweh arme nyonso éternel wetelemi contre ngai et prospérité Yahweh na kombo na Yesu nzambe na kwesi yango monduki nyonso éternel ya moni satana o nyonso etelemi Yahweh Yahweh na kwesi yango era trébiche Yahweh na kombo na Yesu na kombo na Yesu o nzambe na bibele papa epa na yo éternel au nom de Jésus-Christ Yahweh nzambe na bibele papa grâce na yo éternel na kwesi nyonso Yahweh o nyonso ya moni satana ekwe na kombo na Yesu ekwe na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ papa arme nyonso
nyonso ya ténèbre ekweya nzambe na ngai ekweya nzambe na bikamwa au nom de Jésus-Christ yawe natelemi epai na yo na écrase nyonso nguya soloka ebando kweya éternel o nyonso ya yo te na détrône yango ekweya nzambe na bomoi ekweya éternel ekweya Yesu na ngai na kombo na Yesu masi alléluia. Au nom de Jésus-Christ, tokobonde l'épai na nzambe bien-aimé, okoyebisa nzambe ete bien-aimé, na kati na moi oyo ajiye bien-aimé, yebisa na nzambe bien-aimé, esprit nyonso ya molimo nyonso ya mabe oyo batie na kati na mbula na kati na moi oyo molimo nyonso ya mabe baprogramme na nzela na ye aya kochange makambo na vi na yo bien-aimé tokobondela epai na nzambe yebisa nzambe ete force nyonso négative force nyonso ya échec force nyonso ya malheur force nyonso ya misère oyo baprépare contre ngai na kati na sanza oyo ebanda kokweya arme nyonso nguya nyonso ya ténèbre oyo bake kosolicite po ete ya kokweyisa ngai na mwa oyo ya juye nga na kokweya te me nga na komata na kombo na Yesu masiya tobondela leloya au nom de Jésus-Christ éternel yawe nzambe na bibele papa na ekobondela epai na yo na kombo na Yesu masiya yawe nzambe na bibele éternel nguya nyonso ya soloka yawe ekweya na kombo na Yesu ekweya na kombo na Yesu ekweya éternel des armées na kombo na Yesu masiya yawe nzambe na bomoi nzambe na bikamwa papa na ekobondela éternel epai na yo yawe nzambe na bomoi dans le nom de Jésus-Christ éternel yawe na ekobondela nkolo na kombo na Yesu masiya yawe na telemi epai na yo éternel dans le nom de Jésus-Christ yawe nzambe na bibele nzambe na nguya na kwesi nyonso éternel au nom de Jésus-Christ yawe nzambe na bandi kobondela éternel na kombo na Yesu masiya papa epai na yo éternel au nom de Jésus-Christ yawe nzambe na bibele nzambe na bikamwa papa epai na yo yawe na ekobondela éternel na tongwa lelo nzambe o yawe nzambe na ngai papa na bandi kobondela na kwesi nyonso éternel o nyonso ya moyini satana ekweya nzambe na ngai au nom de Jésus-Christ alléluia in Jesus mighty name we pray. Alléluia. Tokobondela bien-aimé, moi oya j'ai toko déclaré et dans la moya nouveau commencement. Molingami dans le Seigneur, quand musu 2020 et banda ki mabe, quand musu bien-aimé, makamu peno monike et tambu ndenge tambu la kité, mais na moya j'ai bien-aimé et dans la nouveau commencement. O bandela ya sika, totangi ninga le bieta ninga banda makambo sika. Alors o banda makambo sika molingami, oko sala nouveau commencement na moya j'ai. Bien-aimé, au comme la fin de l'année, au leki kuna bato ane bandaki malamu pona bango, ane bandi malamu isa problème était, mais ça problème un nouveau commencement. Le bananzame moli mona sunganga, na bandela ya sika, ba ide ya sika, makasi ya sika, ba connexion ya sika, makambo ya sika, nouveau commencement, kobanda lelo, oye salama ki liboso, ezo konte lisusu te, ngai na ye kobanda, na pose fondement sika, makambo sika ba nouvelle sika toboye na kombo na Yesu masiya alléluia zambe na bomo ya éternel papa na ekobondela epai na yo Yesu na sengi nzambe na bibele éternel papa kobandela sika nzambe na bomo na kombo na Yesu masiya o nzambe na bibele éternel papa na telemi epai na yo nkolo dans le nom de Jésus-Christ éternel yawe na ekobondela Yesu na ngai na kombo na Yesu masiya éternel papa na telemi nkolo na kwesi nyonso éternel au nom de Jésus-Christ Yahweh zambe na bomo nzambe na nguya na kombo na Yesu masiya éternel papa epai na yo nkolo na kombo na Yesu masiya éternel Yahweh tosengi nyonso weza yo te éternel ebando kweya nzambe ekweya na nguya na yo éternel ekweya nzambe na bibele na kombo na Yesu masiya au nom puissant de Jésus-Christ éternel Yahweh nzambe na nguya au nom de Jésus-Christ éternel papa na teni epai na yo nkolo na kombo na Yesu masiya éternel papa nguya na yo nkolo nguya na yo nzambe na bibele nguya na yo éternel notre Dieu na kombo na Yesu masiya éternel papa na ekobondela Yesu dans le nom de Jésus-Christ éternel yawe na kwesi nyonso oyo asekala nzambe na bandela ya sika éternel nalingi nouveau commencement oyo nzambe na bibele ebandela ya sika yawe na bandela ya sika éternel makambo ya sika nzambe na kati na bomoi na ngai éternel au nom de Jésus-Christ éternel Yahweh nzambe na bibele na kombo na Yesu masiya éternel au nom de Jésus-Christ alléluia in Jesus mighty name we pray tokobondela bien-aimé
nouveau commencement ndenge toti kobondela okoyebisa nzambe ete na kati na mwa oyo agie epakolami na nzambe ezala likolo na yo nzambe apakola yo apakola baide na yo apakola sentier na yo apakola nyonso bien-aimé sans obika na epakolami onctué ya prière bien-aimé ozala capable ya kotelemisa chambre haute na kati na mwa oyo un mois ya mabondeli bien-aimé ezalaka formalité te loba nzambe nalingi nakoma chambre haute komisanga chambre haute ya mabondeli chambre haute oyo ekozwa biloko ekufa ezongisi na bomoi chambre haute oyo ekovalorize ngai chambre haute oyo ekomema likabo na ngai eganga sala ngai nzambe nazala éternel nazala monduki na etumba na kati na mwa oyo telemisa ngai pesanga makasi lendisa ngai na un mois oyo nakogele na koprie forme ngai pesanga makasi ya prière pesanga makasi ya kokata pongi na butu kolamuka koprie likambo na ngai échanger pakola ngai na ngolu na yo pakola ngai na mafuta na yo nalingi vi na ngai échanger pesanga makoki ya kobondela na changer situation na ngai telemisa ngai dans la prière vi na ngai échanger na kati na sanza oyo nalingi na bondela ndenge na ona bondela te na sanza oyo nalingi na gêner ndenge na ona gêna te na sanza oyo nalingi na luka yo ndenge na ona luka yo te na sanza oyo tango na kobelela yo okita omimonisama na sanza oyo na naposa angelu na yo te nalingi yo moko na mabondeli na ngai tango na kokota tango na kozinda tango na kolela angelu te yo moko yaka makamusu angelu akokaka na ye te me soki yo ye soki okiti ne yano na mwa ya jie oyo sunga ngai longola ngai na pasi longola ngai na maladi salisa ngai bikisa ngai lelela ngai na ngolu na yo mimonisama toboni na kombo na Yesu Masihi alleluya au nom de Jésus-Christ éternel Yahweh nzambe na nguya papa pesa makasi éternel ya kotelema dans la prière o Yahweh nzambe na bibele na kati ya mabondeli éternel Yahweh telemisa Seigneur na nguya na yo nkolo na ekobondeli éternel au nom de Jésus-Christ Yahweh nzambe na nguya papa na sengi epai na yo loboko ya nguya éternel papa sayanga Yahweh pakolanga Yahweh pakolanga na nguya na yo o nzambe na bibele éternel pakolanga Yahweh pakolanga nkolo pakolanga na mafuta na yo na ngolu na yo éternel papa na yepa na yo o nzambe na bibele na kombo na Yesu Masihi éternel papa epa na yo nkolo Yahweh nzambe na bibele au nom de Jésus-Christ éternel papa epa na yo nkolo dans le nom de Jésus-Christ éternel Yahweh nzambe na bibele nkolo dans le nom de Jésus-Christ éternel papa epa na yo nkolo nanga Yahweh nzambe na bibele dans le nom de Jésus-Christ éternel au nom de Jésus-Christ éternel papa nguya na yo nkolo Yahweh nguya na yo éternel nguya na yo nzambe na bibele nguya na yo nkolo nanga na kombo na Yesu Masihi éternel au nom de Jésus-Christ éternel papa nguya na yo nkolo na kombo na Yesu Masihi dans le nom de Jésus-Christ éternel papa epa na yo nkolo dans le nom de Jésus na koisi nyonso éternel au nom de Jésus-Christ Yahweh na kombo na Yesu Masihi éternel papa grâce na yo Yahweh nguya na yo éternel etelema nzambe na bibele na kombo na Yesu Masihi Yahweh na bandi kobondela pakolanga na nguya na yo pakolanga na makasi na yo pakolanga nzambe na nguya na kombo na Yesu Masihi alleluya au nom de Jésus-Christ alleluya tokobondela epai na nzambe bien-aimé molinga bi tokokende okoyebisa nzambe ete na sanza oyo ya jie eza lokola kana na ngai sanza oyo ya jie ngai Caleb namela mafuta na nzoi sanza oyo ya jie ngai Caleb namela miliki nalingi nakota na kana na ngai nabima na desert oyo naumeli yango mingi desert baproblème nyonso eumela na kati na vi na ngai baproblème à long terme maladie à longue durée nasengi ete na mwa ya jie oyo eswa biyano sopa biyano na mabondeli na ngai nakobelela yo butu mpe moi yaka yanola ngai yaka salela ngai lela nzambe bien-aimé ete na butu na lelo mwa oyo ya jie emema biyano osimba mafuta na nzoi osimba miliki onzambalaka yo
pandémie oyo ezalaki retraite yebisa nzambe ete nalingi na goûte na bolamu na yo tobonde na kombo na Yesu Masihi alleluya nzambe na bomoi ya terrain papa na ekobela yo nzambe na ngai yawe nasengi nkolo saela ngai ngolu na yo yawe na kombo na Yesu Masihi papa na ekolela yo éternel au nom de Jésus-Christ yawe nzambe na bibele éternel yawe nguya na yo nkolo na kombo na Yesu Masihi éternel papa epa na yo yawe dans le nom de Jésus-Christ éternel yawe nzambe na nguya nkolo papa epa na yo éternel dans le nom de Jésus-Christ yawe nzambe nguya na yo éternel yawe lobokolo ya nguya esembolama éternel ekelema lisusu yawe na pokwa yo éternel dans le nom de Jésus-Christ yawe nzambe na bibele papa epa na yo nkolo yawe na ekodétruire nyonso oyo nyonso ya yo te yawe pesa bilano restaure yawe na sanza oyo nzambe na bomoi na simba miliki na simba mafuta na nzoi o yawe na ngai makambo nyonso ewumela ezwa bilano ezwa solution éternel na kombo na Yesu Masihi yawe nzambe na bibele au nom de Jésus-Christ éternel na kombo na Yesu Masihi alleluya. In Jesus' mighty name we pray. Moringa bitoko bonde le pa na nzambe. Tokene ko briser ba limite bien aimé. Limite eza eloko yo diable a utilisaka pour empêcher yo au progresser te, au kende au delà te. Au sala eloko moko bien aimé inhabituel te. Bato basugaga esika moko. Loko kene ko buka limitation nyonso. Na kati na santé na yo. Moringa mi dans le Seigneur. C'est votre gêné. Même pas monsieur, moi je n'ai assez que ça parce que nous autres bien il faut me la kissi. Mais biso, ce genre de démons ne sort que par le jeûne et par la prière. Alors, et dans ma bonne de l'imoussou, et c'est un gosse langua sec bien aimé. C'est vrai qu'au bon de l'épan Zambé, Satan qu'on limite dans le domaine de la santé, à qu'on limite dans le domaine de la finance, à qu'on limite dans le domaine de l'ibala, au requin ko kata limitation. Limitation nyonso, na moi oyagier, ou ils ont limité kimia na yo. Tant tout va réellement libre. Batebele baza liberté ana poto mondira na poto te bondele pa na nzambe limitation nyonso na finance na ngai na bana na ngai na libala na ngai na santé na ngai na mosala na ngai na betide na ngai na ba projet na ngai na mosala na ngai esprit nyonso ya limitation elimitaka kimia elimitaka ba ressources limite nyonso lelo esengele katana limite nyonso etika yo limite ya vina yo esiko okokaka te okwako koma te okwako simba te okwako sala te ekatana na moya jie oyo okoma esiko okokaka te esiko baloba ete okokoma te baloba okobala te mena moa esalema le contraire na yango baloba okobotaka te baloba na vina yo mwana tata okobondele pa na nzambe kata limitation eloko nyonso singa nyonso ya famille na yo ya vie na yo ezopekisa yo okende au-delà te omata te oprogresse te osala exploiter kata yango bien-aimé makomi na nzambe lobi avec Dieu nous ferons des exploits kata singa nyonso oyo ezosala ete yo mona ba exploit mais osala te lelo yo foza la terre kata nyonso limitation oyo ezoempêche yo obika nkembo obika bikamwa obika biyano tobonde na kombo na Yesu Masihi alleluya na kombo na Yesu Masihi éternel Yahweh nzambe na libele papa na yepa na yo éternel na bandiko bonde na Yahweh na kati nyonso éternel na kati nyonso nzambe na bomoi na ronge nyonso ya ténèbre éternel ebandoko ya Yahweh ekweya nzambe na ngai ekweya nzambe na ngai ekweya nzambe na ngai ekweya éternel o nyonso ya limitation na buto elo éternel ekweya nzambe ekweya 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 na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu dans le nom de Jésus-Christ éternel o nyonso yote ekweya nzambe na ngai papa epana yo éternel dans le nom de Jésus-Christ éternel Yahweh na liboso na yo ekweya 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 kweya limitation katana limitation tikala limitation zonga sima nga nakoleka mondelo bakatelanga nakoleka yango nakotraverse yango na kombo na Yesu
Au nom de Jésus-Christ, Alléluia. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus-Christ, Alléluia. Na kombo na Yesu Masia. Ton bon n'est pas ensemble, bien-aimé. Moringa mi dans le Seigneur. Kobanda lelo. Na lingo c'est la prière, oya. Obana ko refuser ko lia lipa ya pasi. Ko lia lipa ya douleur. Lipa ya motoki. Minezo lia. Même au Congo, ils souffrir. Minezo lia, bien-aimé. Mais kingo pasi. Lipa ya douleur. Oko liango tina age nini. Lipa ya douleur. O liaka yango na Afrique. O yene Europe ozolia yango. O en Amérique ozolia yango. O en Asie ozolia yango. Oko bonde le pa na Nzambe. Loba Seigneur na refusé. Kolia lipa ya douleur. Na kati na mwa oyo. Mwa oyo ya jiye. Na boy lipa ya douleur. Na boy lipa ya pasi. Na zolia semoule. Même au Congo ndetse kata na ngai. Na zomela mai. Mai ya pio. Na zomela jie. Me kingo na ngai. On dirait lingi kolongwa. Boya lipa ya pasi. Kolia na pasi. Kotonga na pasi. Kolata na pasi. Il faut bomber loko moko. Posa le loko moko. Non viwana yangote. Yangote bilaka na Nzambe. Bando refuse. Bana na yo. Balia lipa ya pasi te. Na kombo na Yesu. Nalobi na kombo na Yesu. Nalobi na kombo na Yesu. Nalobi na kombo na Yesu. Lipa ya pasi. Bando refuse yango. Esprit nyonso. Yakolia na douleur. Yakomela na douleur. Ezala mosika na yo. Zamba kangola yo. Lipa ya pasi. Boya yango. Lipa ya pasi. Pain ya douleur. Refuse yango. Refuse yango. Nakati na vina yo. Moya jiye. Efongolila yo. Ba opportunité. Efongolila yo. Makamwa makasi. Yoke musalo zo sala. Nzoka tongo tongo. Oyoko bimaka. Pona propriétaire. Propriétaire à pamba. Azozo presque la moitié ya mbongo. Yoke na kosalela ye. Okotika na nini. Na maboko na yo. Bonde le pana Nzambe na kombo na Yesu Eloya. Au nom de Jésus-Christ éternel. Yahweh Nzambe na bibele. Papa et pana yo éternel. Lipa nyonso ya douleur. O Nzambe na ngai. Je refuse éternel. Na kombo na Yesu Masia. Na boyi lipa ya pasi. Na kati na bomo enanga. Na kati na bana na ngai. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na boyi lipa ya pasi. O Nzambe na bomo. Na boyi lipa ya pasi. Dans le nom de Jésus-Christ éternel. Yahweh na ekobonde la. Et pana yo éternel. Na boyi lipa ya pasi. Je refuse éternel. Je refuse Yahweh. Na kati na mwa oyo. Na kati na sansa oyo. Na boyi na liaka na pasi. Au nom de Jésus, na kombo na Yesu, je refuse éternel, na kombo na Yesu Masia, Nzambe na bomo éternel, papa na yepa na yo, o Nzambe na bikamwa, na banikobo de l'éternel, na kombo na Yesu, na refuse, koliaka lipa ya pasi, na koliaka, na douleur na nzoto, na komela, na pasi na nzoto, na refuse yango, o Nzambe na bibele, Yahweh pai na yo, le pain de douleur, na refuse yango, na mois de juillet, na boyango, na boyango, na boyango, na kombo na Yesu, na boyango, au nom de Jésus, au nom de Jésus, Yahweh Nzambe na ngai, na moi oyo, na refuse, lipa ya douleur, na kombo na Yesu Masi éternel, papa epai na yo, Yahweh Nzambe na nguya éternel, Yahweh sembo loboko na yo, Yahweh mimonisa éternel, na kombo na Yesu, Yahweh ngana ekobonde l'éternel, au nom de Jésus-Christ, alléluia, na kombo na Yesu, tobonde la bien-aimé, tobonde la contre ma opposition. Opposition, c'est-à-dire lokoyo et telemi entre yo na destination. Opposition et la ranasima mutute. Et là, liboso ya mutu. Et l'ingolo ba, moyo comme si qu'on ne kende zate, parce que nzela no ekangame. Tobonde le pain ensemble, bien-aimé. Opposition nyonso na moya jiye. Opposition nyonso spirituelle contre vie na yo, contre destinée na yo. Tozo détruit yango bien-aimé. On a ba rêve nebele, mais on a poto ba opposition. On a ma kamwebele lingo sana bien-aimé. Mais là, elo comment que zo telemela yo, et zo permettre yo te o atteindre but wana, o atteindre objectif wana bien-aimé. To yaka tourisme na poto te, o yaka collection ngonga na poto te, o yaka poto bien-aimé na ba soins médicaux te, o yaka na visa médical te, po yo koma moto ba traitement.
tozobondela epai na nzambe opposition nyonso contre santé na yo, contre libala, contre ministère, contre finance, tozobanda kokweyisa yango na moto ya molio mosantu, babarrière nyonso visible mpe invisible oyo batie liboso na yo ebanda kokwea na kombo na Yesu. Tobondela au nom de Jésus-Christ, alléluia. Na kombo na Yesu Masiya éternel, au nom de Jésus-Christ éternel, ya ona temi epai na yo na bandi kobondela éternel, na kombo na Yesu Masiya, au nom puissant de Jésus-Christ éternel, Yahweh Nzambe na bibele, na kombo na Yesu Masiya, na telemeli nyonso éternel, au nom de Jésus-Christ éternel, Yahweh na ekobondela yo nkolo, na kombo na Yesu Masiya, papa epa na yo éternel, au nom de Jésus-Christ Yahweh Nzambe na bibele éternel, na ekobondela nkolo na ngai, na kombo na Yesu Masiya, papa na epa na yo éternel, na ruine nyonso, opposition nyonso ya soloka, ezwa moto na Nzambe, le feu de Dieu éternel, moto na Nzambe balopela, ekata nyonso éternel, moto na yo Yahweh, moto na yo nkolo, moto na yo éternel, na kombo na Yesu, na tongwa yo éternel, na sengi moto na yo, na sengi moto na yo, le feu de Dieu éternel, le feu de Dieu Yahweh, le feu de Dieu Seigneur, moto balopela, moto epela Yahweh, moto epela, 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 le feu, le feu, le feu, le feu, moto Nzambe balopela, moto epela, na tongwa lelo, moto epela, esika nyonso, opposition nyonso Yahweh, ya soloka, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, moto, le feu, le feu, le feu, moto Nzambe, moto balopela, na tongwa lelo, moto ekata nyonso, moto ezikisa, ya moini satana, weza Nzambe te, na tongwa lelo, ekweya, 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 moto, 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 na kombo na Yesu Masiya, moto Nzambe, le feu de gloire Yahweh, moto epela, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, le feu de gloire, alléluia, au nom de Jésus-Christ, alléluia, na kombo na Yesu Masiya, tokobondela bien-aimé dans le Seigneur, tokende kosenga bien-aimé, mon peuple na Nzambe bien-aimé, tosenga le vent de Dieu, mon peuple Nzambe, ebando mema ba problème na nyonso, ebando mema maladie no nyonso, tosenga le vent de Dieu bien-aimé. Obi, mon peuple na Nzambe, eza moko ya ba arme. Oui, ba arme spirituelle eza belé bien-aimé. Mon peuple eza munduki. Obi, tangu Yesu, balingi bakatisa na mai bien-aimé. Bakende pa ya fou de Gadara place azalaki. Batindaki mon peuple eza arme na domaine spirituel. Oh, ba utilisa ki pona ko empêcher bango. Parce que fou de Gadara esengelaki ya bongwana. Alors bato bakanga ye, ba monaki ete, ba intérêt na bango ezokena kobunga, ba provoquer tempête bien-aimé. Et il peut être ma souhait baluka, bato bakufa. Bakoka te kokangola fou de Gadara, tokobondela epai na Nzambe, ba problème nyonso ya famille, ba difficulté nyonso. Eloko nini oyo tango ozobondela lelo oyo ezopesa kilo, eloko nini oyo ezolongola motivation na yo tangango epai na Nzambe ezala emporte. Tosenga mopepe na Nzambe bien-aimé, mopepe na Nzambe bana ko emporte nyonso, ebando emporte nyonso ba problème ba nyongo vi nyonso ya mabe, tobondela kombo na Yesu Masiya, alléluia, au nom de Jésus-Christ éternel, Yahweh Nzambe na bibele nkolo, papa na sengi mopepe na yo, le vent de Dieu éternel, le vent de Dieu Yahweh, mon peuple na yo éternel, mon peuple na yo Nzambe na nguya, papa mon peuple na yo éternel, au nom de Jésus-Christ Yahweh, mon peuple na telema, mon peuple na yo éternel, ebando sala Nzambe na bibele, ebando kangola, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, mon peuple na yo Nzambe, mon peuple na yo éternel, et telema na pokwa lelo, dans le nom de Jésus-Christ éternel, Yahweh mon peuple na yo, et emporte nyonso, et emporter nyonso éternel, le vent de Dieu, le vent de Dieu, le vent de Dieu, le vent de Dieu, le vent de Dieu,
les vents de Dieu, les vents de Dieu, les vents de Dieu, les vents de Dieu, les vents de Dieu, mon peuple et même à Nyonso, oh Yasoni, oh Nyonso Yamabe, et dans l'emporter éternel, na combo na Yesoumassia, au nom de Jésus-Christ, alléluia, na combo na Yesoumassia. Tu rebondes les points dans ça, mes bien-aimés. Tu rebondes Nzambe, mon ingami, na moi, oh Yashie, bien-aimé, Yebisa Nzambe, asale la loko Yasika. Na ma bonne de bien-aimé, 30 jours, 31 jours, un mois, ma bonne de bien-aimé, elle est que la yo pambate. Alors, ok, ne kotanga kombo et loko Yasika. Oh, lingi Nzamba sale la yo. Oh, lingi Nzambe na lola. Ayano la yo bien-aimé. Soki za moko tangi. Soki mi balo tangi. Soki mi sato tangi. Tozo bonde la bien-aimé. Tango zo prier. Lobana ye Nzambe ya makambo Yasika. Nzambo asalaka ya sika bien-aimé. Molinga bitoko bonde le pain na Nzambe. Nzamba changer bien-aimé. Asa ela ye loko ya sika. Tiangango na kombo na prière. Oza na posa ye salamela yo. Na moi o ya jiye bien-aimé. Soko na kondima. Avant aussi ça ma bonne li na lobi oko simba yango na lobi oko simba yango na kombo na Yesu na bandeko loba na yo oko simba yango eloko zo bonde la lelo oko simba yango makobi na Nzambe lobi tout ce que vous demanderez en priant croyant que vous l'avez reçu vous le verrez s'accomplir to bonde le pain na Nzambe Nzamba sa eloko asika tanga mo na kombo nango to bonde na kombo na Yesu masaleloya Nzambe eloko asika Yahweh eloko asika Nzambe na bibele na libondeli na ngai éternel papa na sengi Yahweh o Nzambe na bibele elonga na domaine nyonso Yahweh na kombo na Yesu Masia cité de réfugiés fuluka lisusu Yahweh na kati na emwa oyo ya mabondeli éternel papa grâce na yo papa ngolu na yo o Yahweh Nzambe na ngai papa loboko na nguya éternel éternel la main de Dieu Yahweh la main de l'éternel papa nguya na yo papa ngolu na yo éternel ma pesa na Yahweh na kombo na Yesu Masia éternel au nom de Jésus-Christ Yahweh Nzambe na bibele eloko asika Yahweh na bomo na nga Seigneur exaucement Yahweh Nzambe na bibele éternel Yahweh salami kama na yo papa eloko ya sika na kati na sanza oyo Yahweh pakola mina yo nguya na yo Yahweh onction na yo éternel makabo efongwama pona koyanola babezo ya bato Yahweh mituna ya bato na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu o Nzambe na bibele éternel papa nguya na yo Yesu nguya na yo Nzambe na bibele nguya na yo éternel notre Dieu Yahweh sembo loboko na yo papa sembo loboko sala Yahweh sembo loboko no yangu éternel papa grâce na yo éternel na kati na sanza oyo o Yahweh Nzambe na ngai yo nde mopesi na nyonso Yahweh Nzamba bibele Nzambo afongola kamakambo Nzamba opportunité éternel papa grâce na yo Yahweh na senyo telema na nguya na yo éternel au nom de Jésus-Christ alléluia tokobonde le pain na Nzambe bien-aimé tokene kosenga bien-aimé ndenge thème ya biso ezali réellement libre tokobonde le pain na Nzambe bien-aimé tokosenga réellement libre bien-aimé na kati ya mabonde lo tokoti tolingi te na makambo te obimi yango Nzamba kosala kaka après non bien-aimé 30 jours ezebele un mois ezebele na kati na un mois bien-aimé Nzamba kosala makambo ebele Nzamba ko visiter na premier jour ako visiter na deuxième jour ako visiter na deuxième semaine na troisième semaine na quatrième semaine o bonde le pain na Nzambe loba ete Nzambe na sengi epai na yo Seigneur na sengi na bima ndenge na koti prière oyo te na bima ndenge na koteli yango te na ngi na koma réellement libre bana na nga réellement libre finance nanga réellement libre makambo nanga échangé na kati na un mois ya prière oyo na koti carême te eza grève de faim te na yende koluka yo olobi ce genre de démon ne sort que par les jeunes et par la prière loba Nzambe kangolanga soki nazalaka na milimo ebima na nzoto na ngai o nyonso ya kolotaka na uniforme kolotaka ndako ya baboti kolotaka ndako na botama na boyi yango na kati na un mois prière oyo bandoto nange changé barêve nange changé bavision nange changé réellement libre nyonso ebongwana nyonso échangé tobone na kombo na Yesu Masiya alléluia au nom de Jésus-Christ éternel Yahweh Nzambe na bibele papa nguya na yo éternel Yahweh na ekobonde l'éternel notre Dieu na bani kobonde la changer nyonso Yahweh
Nzambe na Bible éternel, Nzambe na bomo Yesu nangai, na kombo na Yesu Masi éternel, au nom de Jésus-Christ Yahweh, Nzambe na bomo éternel, Papa na Seigneur grâce na yo, oh Nzambe na Bible, Yahweh ngolu na yo éternel, au nom de Jésus-Christ Yahweh, Papa grâce na yo éternel, na kombo na Yesu Masi, Yahweh Nzambe na Bible, Papa na bandi kobo de l'éternel, na Seigneur nguya na yo nkolo, oh Yahweh nangai, bongola nyonso, change nyonso éternel, oh Yahweh, Nzambe nangai, Yahweh, Nzambe telema yanola, kata makambo, oh Yahweh nangai, bobola esila, maladie esila, ba problème esila, na kombo na Yesu, na kati ya bana na yo, Yahweh yanola éternel, yanola nanguya na yo kolo, na kombo na Yesu Masia, papa te kolela yo, papa te bondeli éternel, Yahweh mi monisama, oh Yahweh nangai, réellement libre, réellement libre, réellement libre, réellement libre, réellement libre Yahweh, na kombo na Yesu Masia papa, Yahweh réellement libre, ne konso akoti mabondeli yo, abima yako kangolama, visite banana yo, pambola banana yo, papa mi monisama, te kobondela yo éternel, Yahweh mi monisama na yo, na kombo na Yesu Masia eloya. Toko de la bien-aimée. Toko ne ko kata ba juga nyonso bien-aimé. Toko so ba réellement libre. Toko na mutu. Azana incapacité ya ko jouir na liberté. Ya ko exercer liberté pesamelie. Ya ko toko bonde na butu lo bien-aimé. To kata ba chaîne nyonso. Kata ba juga nyonso. To bonde na kombo na Yesu Masia alléluia. Au nom de Jésus-Christ éternel. Yahweh Nzambe na Bibele. Papa na ko bonde l'éternel. Na détruit nyonso Yahweh nanga. Nzambe na nguya na yo. Papa réellement libre. Réellement libre Yahweh. Au nom de Jésus-Christ. Pas juga nyonso. Et katana Yahweh. Et katana. Et katana. Et katana. Et katana. Katana. Lâche, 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 libéré, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ éternel, papa et pa na Yahweh, na kombo na Yesu Masia, in Jesus mighty name we pray. Toko bonde la bien-aimé, banda mena ko pambola moya jiye, banda mena ko pambola yango, bando loba maloba bien-aimé, pour la première jour ya moya jiye, bando loba, bando déclaré, bando loba olingi jiye memela yo, bando pambola mwana yo, tsango sécurité, bando décoré yango, ezala ndenge nini pona yo, banda koloba, makomi na Nzambe bina Genèse chapitre 1, verset 1 à 3, au commencement bien-aimé Seigneur, Dieu créa les cieux et la terre était informe et vide, ndenge moko jiye, Jiez informe, eza vide. Bien, mais tout ce qu'on a siko, dans nos vivres en côté, dans nos moyens kozalate, dans mon climaté, jiez informe, peu vide. Alors, yo bando pe sango forme, bando ben la lumière, na kati na sansa oyo, et dans la sansa ya lumière, et dans la sansa ya kimia, sansa ya esengo, bando lo bana kombo na Yesu alléluia, au nom de Jésus-Christ éternel. Yahweh Nzambe na Bibele, papa na bandi kobonde l'éternel, na déclaré na mwa ya jiye, eko na la sanza malamo, na kombo na Yesu, eko na la sanza ya bikamwa, na kombo na Yesu, mwa ya jiye éternel, eko na la mwa ya échekete, jiye excellence, jiye gloire, jiye grâce, jiye ma grande chose, jiye des exploits, jiye la puissance, jiye l'onction, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ, jiye yo kangai, oza obligé, obota ba opportunité, eko buskilenga, eko tindanga liboso, na kombo na Yesu Masia, dans le nom de Jésus, jiye na pambolio, o nyonso na kosala, e pambola mi, o nyonso Yahweh, ya kosimba na maboko na ngai, eko na la beni, na kombo na Yesu, jiye ko travailler pour na ngai, maloba nyonso na koloba, prière nyonso na kobondela, jiye oza obligé, o accomplir yango, o kokisa yango, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ, alléluia. Na kombo na Yesu Masia, to rebonde la bien-aimé dans le Seigneur,
okene koyebisa nzambe bien-aimé dans le Seigneur tika subutu na maboko na nzambe recommandé bien-aimé journée na biso liboso ya jeûne et prière jour 1 bien-aimé dans le Seigneur tokotika na maboko na nzambe nzambe akomble na ba grande chose nzambe abimonisa ma bien-aimé dans le Seigneur kene kotika butu le pai na nzambe pambola nzambe bien-aimé o abaleki na biso ne bandela komi na biso na suka pambola na ba merveille na ba grande chose pambola na gloire na nkembo na libération pambola e bien-aimé na nyonso asali na vi na yo tobonde na kombo na Yesu Masiya alleluya papa na tondi kombo na yo yawe nzambe na ekokumisa yo oza nzambe na bikamwa papa tu ne change point yawe na kumisi yo éternel merci na bolingo na yo merci na makasi na yo yawe nzambe kombo ne kumama kombo ne netola éternel merci na ba grande chose yawe oleki na kosala na kati na bomoi na biso éternel papa totondi yo papa nga na pamboli yo merci nzambe na ngai merci na délivrance merci na libération merci na makamba minene papa totondi yo papa tokumisi yo éternel merci notre Dieu merci nzamba nguya papa tombola mana yo Yesu nzambe kumama éternel na pokwa elo yawe na kombo na Yesu Masiya yawe na tondi yo nkolo yawe na kumisi yo éternel pona bolamu pe bolingo na yo etombola malisusu yawe na o nyonso sali yawe o sali ya mingi éternel o sali ya kokamo yawe kombo na yo etombolama kombo na yo ekumama éternel merci yawe nzambe na bibele nzamba makoki mazangandelo nzamba mokolo yawe nzamba bibele kombo na etombolama éternel merci notre roi yawe papa na tondi yo nkolo merci pona bolingo na yo merci pona ba grande chose éternel oleki na kosali susu na kati na bomoi na biso éternel papa merci merci nzamba nguya merci nzamba makasi merci pona elonga na yo merci pona victoire na yo na kombo na Yesu Masiya au nom de Jésus-Christ alléluia in Jesus mighty name we pray na kobondela pona yo bien-aimé Seigneur totondi kombo na yo na o nyonso sali na butu na lelo yawe oyebi motema ya moko na moko eza bosenga na ye yawe tika ete ovisite moko na moko selon besoin na ye nzambe tika ete un mot ya mabondeli nzambe na bibele eza la retraite éternelle na un mot ya mabondeli ba besoin ya batu bosenga ya batu nzambe eyanolama na kombo na Yesu bosenga ya bana yo éternel ezala exaucé na kombo na Yesu Masiya yawe tika ete nzambe o nyonso aza na problème o nyonso ezomarche te au travers ya libondeli oyo ebanda komarche na kombo na Yesu Kristo éternel nzambe tika ete likolo efongwama mbula baopportunité etelema yanola yawe posa na moko ngolu na yo Yesu na pokwa elo encore ebanda kose manifester moi oyo annonce ba grande chose yawe ezala sans ya lobiko sans ya lisekwa sans ya restauration sans ya biyano na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu sans oyo yawe Goliath akweya sans oyo nzambe mer rouge ekabwana sans oyo nzambe Jericho ekweya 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 na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na sanza oyo babeli babika na sanza oyo bakangami bakangolama na sanza oyo bakufi basekwa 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 na kombo na Yesu baebanso bakangamaki na pokwa lelo 7e mois na eko déclaré jubilé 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 libéré fongwama bashede katana ekweya ekweya na kombo na Yesu Masiya waza mokonzi pe mobikisi na biso nde tolobi bongo merci Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Amen, amen. Nzamba kuma bien-aimé. Gloire au Seigneur. Topesi nzambe, merci bien-aimé. Alors, communiquez la biso yaliete bien-aimé. Partagez prière oyo. Tobandi un mois à prière. Lelo, tosi sango. Si le 2 août, tu as un événement ya munene makasi. Alors, tu as déjà quelques appels ya bande koyo. Bazali banda Irlande yo ba réservé bien avant vous allez confirmer ba vous en avez sur le 2 août bien aimé le 2 août molingami s'est préparé somba bien avant parce que il la moins cher
Alors, ceux qui n'ont s'abonné, s'abonner à YouTube, et bien aimé, Cité des Refuges Officiels TV, na moi auto bandi, nde yango tozo banda, et makambo peut-être na semaine, oyo semaine, oyo kolanda wana, to banda ba prière na kati na YouTube, pour te zaki na misal, to banda ko sala. Merci beaucoup na bino nyonso, bo sunga biso bo partager prière au bien aimé, prière au partager, au tsango na mir na yo. Alors, sur dans Irlande, bien aimé, les 5 tozabongo na kati na église na porte liche pour na kokumisa nzambe yaka tobondela mema kana yo mema likambo na yo ezaka kilti action de grâce te mais a kilti ya guérison miracle bien aimé kilti ya restauration pe ya délivrance eza opportunité pour na vie na yo pour na kana yo alors lelo mercredi tokutana na 17h heure ya Dublin pour na kointroduire tokozo enseignement tozwi prière bongo tango tokofongola prière na biso tokobondela pona bino wana okoki na yo kolia alors to bando sala ndenge wana mais horaire tokopesa ngo bino bobanga te tozo informer bino ke soki ozomela bakisi okoki kozwa eloko moko ya léger po mela kisi na nzala te soki osalaka misala ya makasi ekopermettre ote ogene ti 19h okoki komela mai to ji bien nommé alors ça problème na maboko na nzambe alors na ba moment oyo biso tobandoza na eloko te na direct yo ko profiter oko kota na Facebook na YouTube otali prière nini oyo epambola donc yo ozo kota prière na kana yo donc oza na kana yo biso nzamba zo inspirer biso ba requête d'ensemble to pesa ngo bino mais yo moko personnellement oza na kana yo alors na kana yo oyebi na ba prière otobondela na ba intercession na ba émission na ba enseignement na prière à dimanche eloko ni oyo se retrouva nango okozwa eloko wana oyebi ke Mateo balobelaka situation est passée na famille nanga oziango donc na ba temps biso to en direct yo zo kota ba prière na ndenge na yo bien aimé et vraiment diminuer pongi so lingi nzamba mi moni sama na vie na yo lalaka na yo mais diminuer pongi pasaka bata ebele na liloba na nzambe pasaka bata ebele na méditation bien aimé dans le Seigneur méditation et qu'on a très bien ko permettre ba makambo ebele zongela ba kaya enseignement talaka ba film landaka mo pose encore makasi ya ko prier na kati na journée alors na journée yo zo prier yo moko boy soki to koza na journée moko oyo tokozala na journée na avant 17h to bana pe kotalisa mobino ta mususu mokolo moko en avant ou bien quelques heures avant pour na boyeba ke na herbo to kota bozala connecté merci beaucoup na bino nyonso bo passer butu malamu to pesi bino mbote bien aimé to bonde na équipe mobimba ya Cité des Refuges Officiels TV c'était votre humble serviteur pasteur Caleb bo passer butu malamu nzamba pambola bino que le Seigneur vous bénisse merci au revoir.